nini? Azalaki na nini? Na chambre haute. Il y avait quoi? Et là on dit kitaki. Et là on dit kitaki na chambre haute. C'était la puissance. C'était la puissance. C'était la puissance. Yango Pierre, quand Jésus s'est retrouvé, il bossa mon kakatani. Azoye bisaye, je n'ai ni quelque chose à te donner. Je n'ai ni argent, je n'ai ni or. Mais ce que j'ai, je te le donne. Lève-toi et marche. Lève-toi, sois brûlé, sois éclairé, sois brûlé, sois éclairé, car le Seigneur est avec toi. Et avec toi, et avec toi, et avec toi. Trop tard exalté, trop tard exalté. Le Seigneur est avec toi. Trop tard exalté. Le Seigneur est avec toi. Sois éclairé. Oh, lève-toi, lève-toi, lève-toi. Oh, le père Zombela te, amela pekaka te. Oh, le père Melaka, amela. Alléluia. Mais, ozomela na ba circonstance nini. Ozomela na bata nini. Tulisangana kondima. Masia mwana na Nzambe. Tulisangana kondima. Yahweh. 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 Tulisangana kondima. Yahweh. Iswaza malafu. Iswaza Nzambe. Akotikala Nzambe. Izala masusu asate. Nzambe obalukaka ye. Yo moto ovandi ozozela Nzambe asalela yo. Mais il faut oluki ete. Aosalela ndeni. Il faut koluka ye. Kotya Nzambe na preuve. Mabine tya Nzambe no na preuve. Amona wa sacrifice. Akosala. Ezala pasi ya. Na bomatote na okita. Voilà, eza okita. Okita eza pasi. Ya solo. Mais Boko mata. komata eza pasi te. Ah. Okita eza pasi. Boba babanga koya. Babanga te baya to luka Nzambe lelo. Sere ni. Mais kitati. Moza na batante. Ebanga batante. Yes sir. Shalom ma bien-aimé. Nzamba za malamu. Zomuna ba merveille ya Nzambe. Nzambi wana balukaka ye ma bien-aimé. Nzambi wana balukaka ye toujours. Yo vandi ozozela. Nukwa tindelo mbongo, ozozela mama tindelo kodi, ozozela libale koya, ozozela voyage koya. Mais okozela ti na ti. Nzambe balukaka ye, aza Nzambe ma bien-aimé. Aza Nzambe oyo bazoluka ye, bibelobi ete na moma ya suka kokitsa molimo na ye na bilenge, elengango ezalenga na yo. Ngai na yo nde toza nation Israël. Toluka Nzambe wana ma bien-aimé, toluka Nzambe wana na ba vie na biso, na ba posa na biso, na makambu na biso, to Nzambe le présent. Na vie na biso soki Yesu te toza pamba. Eloko eleki Nzambe za te. Vraiment tala monene na Nzambe,